Sika awuti sikoyo nde na kombo na ngai te. Omoni kombo na ngai ezalaka Yvette Kalombo, wana bobakisa na soki ya kombo ya tata na ngai. Donc nalingi ba betise nango te. Omoni mbato oliaki ya senti, omoni liboma senti nde alesaka yo likofi, obukani, ozoki na monoko, ozanga moyen ya kozongisa ye likofi. Yoko mobali ye mpe mobali mabeta yo en plein air, oyebi nde abeta yo te, ozoyeba nde abeta yo. Marc auza na yo otiaki kombo na ba betise témoin, oyebi nde abeta yo te. Ah, omoni ye asalaki yo eloko te. Tu te fais intelligent, on se fait intelligent comme tu veux. C'est la maturité, c'est l'intelligence. Donc comme tu veux, olingi otambwisanga ndenge olingi, nazokende ndenge olingi. Caméléon, oza yango idée te. Caméléon, oza nango idée te. Omoni ka o Karine kaka nde moto ya moko osakana na nkombo na ye, atikaka o. Omoni ngai moyoka nde obandi nga nde nayebi yo te. Bongo kanda oza no bien te, kanda oza no garçon ya bien te. Omoni ka ndenge obandi nga bongo, oke kotia nkombo na ngai ebela, nkombo na ngai otie nkombo na ngo bakisi na ya tata na ngai na suka mpo koma babétise, mpo bato bakɔta na misérable site na oyo ya mawa. Non, na comprendre ye, eza coach esika owuta tellement owuta epa coach moko boye asubaka na bilamba, azofilme nde azosuba na bilamba. Owuta epa coach moko boye atikalaka nde mutakala, akomaka botala nani oyo ngolo atikali bilamba, alongoli bilamba otia. Tala mama na titre Yvette Kalombo, Ferre Gola atindi Mark House akebisa ye. Oh, nakɔta na contenu boye, eloko te. Mark House alobi na nga eloko te. Mark House alobi na nga as'intéresse ata na nga te. Neti garçon wana balese damba te pa senti, mais ayokaka na ye te. Senti kutu asaka eloko te. Neti nga mpe na omoyoka bana basi oyo okendaka bakotelo, bafille oyo olandaka na nsima, balesako na cheflor, bakotelako. Omoni bato bango bayebani na bango, bato wana baaka na numero na bango te na telefone na bango na bandela. Moni bafille oyo olandaka na nsima, balesaka yo. Moi soki okeba na nkombo na nga te, oyenga nalobaka na nga te. Oui, mais soki otumboli nga, je suis dans ton schéma. Nga aza te ke oh, on répond les imbéciles par le silence. Oyo bakipaka mutu te te, nga nakipaka, nga mpe nakipaka.